Kelia Ipupa Ntsimba, tu as réussi ton bac. Félicitations de la part de tonton qui t'aime beaucoup. Message Oyo, Ezapo Nabino Ba Oyo, Bolo Bakatro, surtout maman ma passa. Na maman Nabiso Chantal Bomolo, Moudi Boudi Bouya Mwana Mwasi. Chidingi dingi. Na pesi mino bambote ya tro nano Chantal Bola. Na ma Chantal Bomolo na nani oyo. Mama pas na pesi mino bambote ya tro. Boyebi news yoyo. Boyebi recit ya mwana na biso Kelia Ipupa Ntsimba. Azui baki na e deja. Sika kombo na e deja kwa sepensa nga. Bino bobo lobaka bilobela kombo na ye na bake wana elobi nini? Mama pasa, kombo ya mwana ya mibale, mwana la fami uwe azaka na nzoto ya bamaneke. Oye ya nzoto ya bamaneke mulai wana. Kombo na ye na bake na ye mza nini? Nayoki, Natangi, Balobi, Kelia, Ipupa, Ntsimba. Boyoki, oyoki ya ngoya bia. Cette parcelle n'est pas à vendre, maman m'a pas ça. Cette parcelle n'est pas à vendre, Chantal. Moi, naza kotanga sisi classe, aza maile ko le kabino. Yezu ata baki na ye na poto. Malgré boza ko finga ye na réseaux sociaux, bo traumatiser ye, mais aza très intelligent. Yebisanga maman m'a pas ça. Si la femme, la fille là n'était pas traumatisée, si la fille là était en paix comme bana na bino. Si la fille là et vivait une vie paisible à côté à Fali Kakaboy. Moi na wana ngaki a le azoba mission moko ya mystique. Moi na wana ngaki azoba mission moko inexplicable. Mais aujourd'hui gloire à Dieu, grâce à Dieu. Nazongele gloire à Dieu. Malgré fétiche, malgré mauvais motema mabe, malgré Kindoki, la fille ici, elle a, Dieu l'a fait grâce. Elle a traversé l'adolescence. Elle a traversé les fétiches de Chantal Bomolo. Elle a traversé les fétiches de Maman Mapasa. Elle a eu son bac. Ça, la grossesse, ça, être une femme, une fille dévergondée. Moi, je fais bravo à toutes les femmes qui ont prié pour Kelia Ipupa Ntsimba. Prière. Maintenant, je vais vous dire ceci. Les femmes seules, vous les femmes fortes, vous les femmes modernes, les femmes qui se sont bâties contre les irresponsables papas, je vous félicite. Regardez l'exemple d'une fille, d'une femme qui a été traumatisée. Regardez l'exemple de la fille qui a été insultée sur les réseaux sociaux chaque jour. Malgré cela, elle a eu derrière elle une grande dame appelée Nikki Menga qui l'a toujours poussée malgré ça, qui était là pour Kelia Ipupa. Aujourd'hui, Kelia Ipupa, elle est où? Elle a dépassé le fait de la mort, elle a gradué, elle a eu le bac. Maman, pas ça, tu es où? Maman, pas ça, tu es où? Kombowana, c'est le nom qui m'intéresse dans tout ça. Vous aviez beaucoup parlé, c'est le nom qui m'intéresse. Donc Fali, il sait qui est la fille de Fali. Il sait qui est ce... Fali, c'est ses affaires. Les affaires portent les noms. Baebani na bilongi. Bilongi na bango e kokana. Kelia Ipupa. Bak. Kelia Ipupa. Kelia Ani. Ipupa Ntsimba. C'est ça le nom de la fille. Une fille qui est star, une fille modèle, elle fait des modèles, elle a une figure déjà publique de la communauté congolaise, on la connaît partout. Aujourd'hui, elle nous a donné quelque chose qu'elle n'avait pas, le bac. Elle est intelligente. Maman, pas ça. T'as la battu à Mayele dans la communauté. Chantal Bomolo, t'as la battu à Mayele, bazako zwa, bazako finga bazanga papa, t'as la combo. Simba Ipupa. Eza mama mapasa te. Kombo ya mwana wana. Eza mama mapasa te. Kombo ya mwana wana. Ce n'est pas Chantal Bomolo. Kombo na e. C'est Simba Ipupa. Mama pasa. Kelia.
Félicitations, tu nous as fait la fille, une fierté internationale, une fierté inexplicable. Parce que Kélia, si tu échouais, imagine-toi si tu échouais, ta maman serait morte aujourd'hui. On pourra l'insulter, on pourra dire tout sur elle. Mais gloire à Dieu, grâce à ses conseils, grâce à son éducation, Lélo, Kélia, tu as fait la fierté de la communauté congolaise. Même les jaloux et les jalouses, les aigris de la communauté congolaise, des witches, comment on appelle là, toutes ces femmes-là, aigris, les jalouses, là, qui ne veulent pas que les gens évoluent dans la communauté, elles sont tous hauteuses, bazana soni, bazoko kako, koloba et soussouté, tellement que, au même biso li kolo makasi, tu as fait la fierté de maman Niki, tu as fait la fierté de ta grand-maman qui est là, tu as fait la fierté de toute une famille, famille Timba et Poupa, bazui bake moussous, baccalauréat, bazui fali, na mini toaza ko sepela, moana, azui bak, sako beta mabaku na balabala. Mama passa combien de papa awa bazana ba foyer na basi na bango na ndako me bana bazoko ka kosisa ku kozwa baki te bana bazoko ma bato ya komela ba makaya bana bazako melamela biloko bimela mela bana bazako zwa bazemi ya bango bomona kate ya bango bomona kate bana ebele bazoko ka isusu ko respecter ba parana bango te bana bakomi kolala kalibanda na poto bomona ka yango te malgré ba papa kozala na ndaku ba papa bakoma ba faible mais vous regardez une femme azaye moko ba finga ye azana mobali azana mbongo mais mbongo ango bamona ka te malgré ko bengana ka bango na bandaku lokola tina lobaki ba bengana ka bango pampama na ndaku parce que ba futa ka ndaku te. Sony, papa azana millionnaire, mais bana baza kolala libanda baza ba locataire. Mais bazana mama oyo a signé liwa pona bana na ye. Soki ya kolala nzala, soki ya kotambola na bilamba ya moins cher wana pourvu que bana ba kende classe, pourvu que bana ba lia, pourvu que bana bazala na place ya kolala. Mama wana faut kupesa ye raison. Mama wana faut kupesa ye respect. Maman wana foko ye baka ba valeur na ye aza sainte aza anjete aza pena ba mabe na ye mais foko talaka mingi soko balase bolamu ya nikimanga boche na poche ya kotoboka malamu na ye boche na poche ya bien attend a chaque fois boni kolobela mabe ya nikimanga boni kolongomisa ngo na poche njoka nde sopane to pataliza ya kotoboka ekwea nango bozak botika kana makambo ya bien ya nikimanga. Makambo oyo aza kosala, aza kuedike bana na ye, bana oyo bazana kombo ya fali Poupa Ntsimba, baza kuexcele na klasi, balekisi aje na bango ya adolescence, sa kubeta mabaku, eloko ya motuya, bana ya mutu lokola fali, mutu na mutakolinga tuta, mutu na mutakolinga beta atuta pondu, me, grasa edikasyon oyo, nanake kekin, nanake chakozana edikasyon ya biete, nikimenga. Yale kana ndaku ya bazana mutu abimi na ndaku papa mama bazawana ayebi valer ndenge bakoli saye ayebi force ya mama na ndenge asala po ya koma nikimenga yango azako transferer yango azako transmettre yango na generation na ye ye pa kom ya za mama ye azana bana oya basi bakozala ka penju ba mama azako edike bango koma kozala independent bazako za badit bake na bango. Boke na université baza déjà koyeba nini bakosala na avenir. Mama apesi bango déjà éducation de base, éducation oyo mutu nyosa ngakaza la nango nikimenga pesi bango. Baebi ce qui est bien, ce qui est mal, bango bayebi. Mwana yebi malgré que azako kende ko stambola na ba camarade, malgré que azako kende ko sakana, ayebi ke na pokwa il faut sala ba devoir na ye, il faut atanga parce que éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Ba maman ou ba éduquer Nikimenga, ba éduquer nation. Nikimenga ba nou azako éduquer ba Kélia, ba Keina, eza ba nation. Le lo bazo kende université, pona lobby nango, ba sala quelque chose na communauté na biso. Ba e bako stabiliser makamu na bango. E lo toza ko linga yango wana, Kélia, si ka biso so toko banda ko lobela yo, okon deja na moulongo ya bato toko lobela. To lobela ka Keina, toko lobela pe yo zui bak.
osi zemite. O eza bak, eza zemite. Eza bak. Mama pasa, oyo eza bak. Azi bak na ye. Na aja bas 17 azi bak. Eza zemite, oyo bino bo zwa zwa na ba aja bas. Seza deja boza ko bota bota. Ba zemi boza ko longola. Bo longola ba zemiti bo ziki sana kati. Bo zwa biloko nyoso na siya makolo. Bo koti sa makambu tu. Me ba na oyo na aji na bango. Baza ko zwa ba bake na bango boy. Fierté à Niki Yangoana, fierté à MLTV Yangoana, fierté à Heritage News Yangoana, fierté à Kialos Yangoana, fierté à NK de Bundes Yangoana. Bolingito sale sou nini. Fierté à Yanini Yalatim Niki Yangoana. Bana ba excelle basilisi ba école secondaire na bango, sako beta mabaku. Bana basilisi, bana ngope kitoko, bana ngo mayele. Sika, bino bolingi nini. Mama mapasa, oza kitoko te. Oza mayelite. Chantal Bomolo, oza kitoko te, oza mayelite. Sika botala Niki Menga, aza mayele, aza kitoko, aza natai. Botala Keine Pupa, aza kitoko, aza mayele, aza natai. Botala Kelia Pupa, aza kitoko, aza mayele, aza natai. Angaye, bino sika, boloba kakaboy, boloba, bilobe la mwana sali fierté, asali fierté, abeti mabakute. Abeti mabakute, asali nekaka exploit, azako transmettre na communauté, oyo mama na alakisa ye, alakise kotanga. Mwana ngope atangi, alakisi biso resulta ya kukende klase, eza baki. Mama mapasa, alakisa biso baki na yo. Chantal Bomolo, alakisa biso baki na yo, alakisa. Epi soko zana mwana, alakisa pe mwana tota la kitoko na ye, paske kelia azaki toko awa, tala zolo ndire papa na ye. Bota la keli keina kitoko wawa bota la suriri ya keina anga ye mama mapasa ngana senye nangaka kana mukuse lakisa nga pe bana na yo bana oyo na zako tanga natangi kelia natangi keina tala nzoto ezanga batashi tala po karamelezi sika ya bango ya yo bazani na kofinga nanga pe mutute na zolo bela yo mama mapasa na zolo bela pe Chantal Bomolo grasi mbizi ko ya te poza na forma kitoko te. Grâce à musique oyati posa kitoko te forme pesati au force ka nayo bandi mayo mais c'est le makambo sala pona ko me mayo na makambo oyo ezape faute nayo te ma grâce mbizi za faute a sele yo kaka mais na minute yo Chantal Bomolo na minute yo mama pasa fali ala kisi force na ye nikimenga ala kisi bolamu na ye ala kisi capacité na ye ala kisi ba prouesse na ye ya kozala mwasi alakisi ki mwasi na ye a travers bana oya bokoli tozomona impre toza komona kelia ipupa lelo tozomona image ya Niki Menga so totali keina ipupa lelo tozotala directement image ya Niki Menga sika bino ba image na bino ezapi bango bana ba star nazo ya bino sika papa ba yebanite nani mutebi papa mobali ya mama soki ba Chantal Bomolo nani mutebi mobali ya mama passe mutute bazape ba star ete kutu ya avenue ba yebanite sika bozui Niki Menga koma deja figure public yango azapele ayebi moko ayebi azana choix te ya ko faire échouer bana totali pesika force na ye courage na ye motivation na ye tumoni ba fruimi bale oyo ya keliana kina bazo bazui ba bake na bango tumoni yango et puis bana ya star oyo mutu na mutu kolinga abalusa alo bakinga pe na tuta pondu mais bana wana ba résister na ba tentation objectif bake na nu ezwama bake ezwama. Me bak na bango ezwami. Bak ezwami. Mama mapasa. Bak ezwami. Ndai. Bak ezwami. Bo baki bak bo tinda batu bake ne usala bango mabe. Bak ezwami. Oh ngai. Bak ezwami. Na esprit ya bie. Bak ezwami deja. Ngana suki dao suki la nangawa. Paske emisyon sike zako ya. Emisyon eye. Niki menga pe sika aza. Asali flash alika moko boya bien. Na kolobelango lelote. Ata lobi na kolobelango. Paske na zako ya. Oye zanga mutu na bino Gilmas. Noko ya bana. Le propriétaire de tous les dossiers. Félicitations à toi Kelia Ipupa. Tu nous as fait quelque chose de bien.
fierté à maman, c'est ça.